ezali ete nkona na yo kwa koyeba na kobota milulu oyo batu bazo wuta par-ci par-là boyebi yango malamu mingi nengele kaka peut-être nano zo occasion ya ko participer te mais yeba que ezalaka bosangani ya milimo e wuti partout et na lobi nzamba zalaka toujours au rendez-vous to yebite nini oyo nzamba ko sala na mokolo yango ko bosana te nzambe azwaka forme kaka oyo ye ayebaka na koya kokuta. Donc c'est comme ça nzamba kumama nzamba netolama po ya lekili kolona nyoso abongi na nkembo aza nzambe pe akotikala nzambe na sengi yo merci pe nzamba pambola yo d'avance pour na contribution na yo to rappela que to sana besoin ya 20 000 euros pour to ko réaliser o ezali milulu wana nzamba pambola yo na linga ko inviter na losambo yambo ete to yoka ozaki mateya na biso ya mokolo mwalelo to bondeli na kombo na Yesu tata yo zanzambe tika nkembo lokumu masanjoli ezonga na mboka na yo oyo lingi yo mokonzi na nguya ekokisa makati na bana na bato nzambe to tiki ngongo na maboko na yo sunga nkolo kura ekata na te to yo kalite ya tina suka na boye to kozanga pete ko kumisa yo na kombo na Kristo nzambe na bomoi to bondela ki éternel notre Dieu peto lo bibanso 3 fois amen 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 amen. Merci. Toza bongo na mokanda na Lukasi. Tozo ke ngotanga na oyezali chapitre 4 na yango. Tozo banda à partir ya verset 23. Zo Biblia na yo à partir ya verset 23. Jésus leur dit: sans doute vous m'appliquerez ces proverbes. Médecin, guéris-toi toi-même. Et vous me direz: fais ici dans ta patrie tout ce que nous avons appris que tu as fait à Capernaum. Mais ajouta-t-il: je vous l'ai dit en vérité, aucun prophète n'est bien reçu dans sa patrie. Je vous l'ai dit en vérité, il y avait plusieurs veuves en Israël du temps d'Élie, lorsque le ciel fut fermé 3 ans et 6 mois, et qu'il y eut une grande famine sur toute la terre. Et cependant, Élie ne fut envoyé vers aucune d'elles, si ce n'est vers une femme veuve à Sarepta, dans le pays de Sidon. Il y avait aussi plusieurs lépreux en Israël du temps d'Élisée, le prophète. Et cependant, aucun d'eux ne fut purifié, si ce n'est Naaman le Syrien. Bien, continuez à lire lecture na yonandaku. Biblia est ce parler na biso na une histoire. Histoire yango me bien aimé ezako concerné. Oyezali pas notre Seigneur Jésus-Christ d'une part. Penangambo mususu tomoni oyezali baye ya ye, baye ya famille na ye. Oyo Bible bengi les siens. Na kati na entretien oyo bakwa koyeba na kozala na yango. Toyebi ete Yesu yaki na mokili pona ko accomplir une mission. Mission ya Yesu ezalaki po ayeba na ko sauver oyo ezalaki l'humanité tout entière. C'est-à-dire Yesu amen ya Nzambe pona famille na ye. Parce que Bible lobi l'évangile et sa puissance ya Nzambe pour le salut de quiconque croit, les Juifs d'abord. C'est-à-dire loko ezalaka na kati na moto. Ezalaka pona ntina na bato nyonso, mais ba plus grand bénéficiaire na yango ezalaka na une famille na ye. Parce qu'en fait Dieu traite avec la famille il y a concerné. Il y a moto il y a choisir. Il y a moto il y a petite mission awa na mokili. Nzamba travaille kana oyo ezali individualité. Dieu travaille avec la famille. Bien aimé dans nzela ya un individu. Individu oyo a travaillé comme bien aimé dans le Seigneur. Selon la bénédiction
oyo nzamba pesi na kati na libota na ye, ou soit avec la bénédiction oyo nzamba tie na kati na libota na ye. Bien aimé dans le Seigneur yoka, Yesu fwaya amen ya nzambe pona mokili awa. La réponse ya nzambe pona besoin ya oyo ezali libota na ye. To yoki ye moko alobi, je suis venu pour les brebis perdues d'Israël. C'est-à-dire Israël d'abord. Et banda nanu na bango. Nesi manango biso ba nation to koti na kati masolo wana. C'est-à-dire Yesu était d'abord la grande bénédiction pour la famille na ye. Raison pour laquelle nzamba pone la ki ye famille. Makota koko réussir na mission na ye. Divine mais bien aimé dans le Seigneur. Que yangwe koko yeba na kozala. Ce qui a l'équipe na oye zali famille. Parce que la famille c'est le centre d'accueil. Famille mute yamba kabato ngani ya nzambe. La famille a comme mission ya ko encadrer. Oye zali libota ko encadrer mwana. Po azala ndenge nzamba lingi ya kwa koyeba na kozala. Raison pour laquelle Paul Azoloba était honore ton père et ta mère. Pas yeba na ko vivre longtemps, père ozala heureux sur cette terre. Bien aimé, on aura le temps d'en parler. To kota nango na ba détail ya makasi mingi. Regresa mingi na parents. Moboti oya zali lumbila. Parents tozolo beleza ya lumbila te. Mais parents oyo me bien aimé dans le Seigneur. Azali raison ya réussite ya mwana na ye. Pasi ya bato mingi me bien aimé dans le Seigneur. Sur cette terre, na lingyo retenir. Osimba malamu oyo ezali eloko oyo. Pasi ezaka kamoko. Lelo to kangi ba sorcier. Na makambo musu satana kamwaka. Oba lobi yo mto sana base. Iye kutomona saki diba. Azo vérifier problème ngoza nini yango. C'est-à-dire Satan a récupéré la situation. Bébé lobi mwana tika ka déjà. Tango azamuke ba signe ba trace. Oye lakisaka nani yako yeba na kozala lobi. Yango bébé lobi aussi longtemps que héritier. Akozala kaka mwana akesa na tena un esclave. Bakotia yesu de tuteur. C'est-à-dire il y aura des gens au bako kambaye. Bato bako orienté quelque part comme maloko l'esclavagisme. Jusqu'au temps fixé par le père. C'est-à-dire jusqu'au moment où ce dernier va atteindre où est la maturité. Yango moni maman, mon boti parent a le devoir de encadrer moi en maternelle, à côté si primaire, na primaire à kena CO, CO babenga kango centre cycle d'orientation. C'est-à-dire mon boti atangi saka mwana, kolanda mama kambazo mona kati na mwana. Mwana azala bilembo akozala grand joueur. Oliale qui sait tant que nous la biologie chimie. Ake nous la maths info. Kaka nenga za mwana muke fa koti c'est une école de foot. C'est-à-dire mwana asungama kolanda malikabo ya zanango. Mais ba para mingi abota mwana yebi mwana na yete. Aza innocente mama wana. Surtout mama mutu avanda kana oyo ezali mwana. Mwana soke ndoko pona option ko sala na ndenge na ye. Yango moni ya la cacophonie aujourd'hui. Il y a une contradiction. Moi mutu a évolué malamu na vie ezate. Bien aimé, ça c'est sérieux. Nzokande vie ya moto ba encadre kango. Bien aimé to parler nango. Lelo to mona ba vie ya bato baby. La majorité ya bana bazana ba garage. Soki akenda ko yeko la mécanique parce que bakanga yendo ki l'église.
Oh yoka lokola za nendo kiboboke na garage. Lokola juite na classe za makasite na mathématique. Boke na utike na coupe couture. Beso to mona ka lokola mécanique misala ya zoba. To mona ka coupe couture misala ya pamba. Or soki para yeba ko exploiter loko eza na kati ya mwana. Mwana ngazala bien encadré et lobby yemta ngazala une grande bénédiction à famille. Mama kolela ka mingi te pona tina na bana na yo. Yo moko bomia venir na bana na yo. Pasi ya bana na yo ezake babota mana mama ya lumbila. Oza pena mwasi teke mama. Oko lumbila bana ya ko lumbila pe ozo yeba te ndenge nini ko encadrer bango. Chacun nzamba lekisaka mutu na famille pas orientation na niveau ya famille. Moza une maman distraite. Tata moko irresponsable nenge mwana zo kolela ozana idete application ya mwana na classe ba devoir na ye mpara ayebi ataye lokote et mwana kozala na raison koloba lobby pourquoi na botama na mama ya boye yo kanza kozala mama to kozala parent kolambela mwana semoule kolambela fufu komemaka yena na oyo ezali plage to na ba vacances yo to kanza vinde ya mwana. Oh la vie c'est autre chose. Et on a battu ba échoué na vie na likabwaza nango pour adjoa ba parents niveau ezala na se yango eza pasi mingi na kati na ozali makambo yo. Mama osalisi bana na yote tata o ede bana na yote kala batu bazala mayele ba orienta bana na bango a sentir mwana oyo azala likabo ya musique et alokola bana tomona na église asuki la kaka na koya ko yemba na église na suka bakamati quelque chose ba pesiye nzoka ndeli kabo wana eza une richesse yango kako nzamba pesi na bango ko bonga ko vwama na bango evandi kaka na art oyo batie na kati ya mwana mais telema arango ba manager yango te ba orienta yango te et voilà aujourd'hui mwana tikali kaka na musique moko bongo bongo ora kwa ko professionnaliser musique na ye nani ako orienter ye kaka boy azane net orphelin azane na moboti te mwana zo pona na ndenge na ye par sentiment na osala aviation okano pousser l'avion ngo wapi na Congo to na mboka nini okano pousser l'avion oyo mundela ko loba ke kana longo yo mata ya ko pousser avion. Voilà le vrai problème. Yes, c'est le cas na famille. Bien aimé dans le Seigneur. Pour que famille eye banako fimpa. Famille eye banako orienté. Et l'autre est na kati ya mwana. Yebi mwana na yemala mute. Ayebi ne ete. Ayebi te loko ni neza na kati ya mwana wana. Et tango Bible solo ba ke honore ton père et ta mère. Ako honorer mon papa maman na ye na eloko nini omoni passe makambo ngo soki bakamba yo te yo poko kamba te okola très impoli na ba parents na yo na minute ndongo za boza na relation ata moko te na ba parents et a pas si peu mawa et a regrettable ces choses et a mawa mingi o kata formation na mukuse okanga ba parents na yo ndoki avant etala lelo yo ozo yeba te qu'est-ce qu'il faut donner pa ina bana omoni mobulu na makambo yango là c'est grave bien aimé dans le Seigneur moto tango bota maka me bien aimé likambuti eza pina sije na lelo te me tokoba kaka yo kana yebisa yo eloko oyo tango to yaka na famille bien aimé na lingo tia na kati na moto na yo to yaka kokuta famille eza déjà coexister famille eza la centre d'accueil mais bien aimé dans le Seigneur oyo yambaka bato ngani ya nzambe oyo yo zali okuta famille bien aimé dans le Seigneur ezalaka famille ezotambola koya yo ye tiana motono eza na batu ba viva avant yo na famille eza na ba réalité nango famille eza na ndenge nango nzambe atambolaka na yango
C'est le même Dieu, même esprit, mais diversité d'opération. Et pas yoka que pas inabiso. C'est des choses bien aimées dans le Seigneur qui ont échappé biso. Personne ne peut s'en passer. Bien aimé ce que boyi famille mi boyi. Père mi bomi. Et là quoi est ça la famille, et ça son histoire. Bien aimé histoire va changer gangote. Et là quoi yo mona na kati ya famille. Oye même ba loi établi. Bien aimé to mona la kaka ba loi. Na kati na famille na ndenge ya mabe. Lois établies au botate, lois établies au balate. Mais il y a des lois établies na kati na famille, na avantage ya batu. Non, personne loi établie net indakisa moko. Net pas ina biso to simba ka kisite. Makambo ane vanda depuis bakoko na biso. Et loba mabongo. Génération nyonso ezoya. Et yeba yango ke na famille na biso soko simbi kisi okufa. Bien aimé la famille est la spirituelle. Ce qu'on dit mon nzambe. Bien aimé nzamba vandi na famille. Pas comprendre que mon nzambe, que nzamba monene ya kotala ngona famille. Yaka komeka kotala. Ndenge mutu abota makana kati ya famille. Boko tu na question muto ya wuti wapi. Abimeli sika nini bien aimé. Kaka na libumu wa mama. Awuti wapi, tala miracle ya nzambe, oto benga miracle l'église c'est miracle tiens. Tala le plus grand miracle. Mais jusque là tu dois comprendre que Dieu est là na kati na famille. Ndeko moko ayebisa ngai. Alobi na pasteur. Na na fiancé na ngai. To sali na ye, o to so loba na lingina yeba na ko honorer ye na komi lettre et pas ina bango ba refuser ba boy yango lettre wana na lukina yeba sokeza pona nini mama leki na ye mutaza ko yeba na ko répondre ngai alobi na ngai tika na yo ko forcer te tika na yo manœuvre zo mona wana ba peso réponse te. Ezaka une façon ya koyebisa yo ke balingi na bango te. Ya lukia yeba pourquoi baboyi. Ba yebisi clairement que bango na famille na bango. Koko na bango atikala koyebisa bango. Ke bakoki koyeba ko bala na oyo ezali ba manianga te. Frère munianga. Tango ba yoki kaza munianga baboyi na bango. Frère azalaki désemparé. Bien aimé, yokanga bien. Simbanga malamu mingi penza. Nazono banoma kamboyo. Je suis un vieux routier. Na comprendre makambo bele na bunzambe. To exagérer na makambo bele. Oto yebela mutuna makolote. Lelo eza conséquence na kati l'église. Toko parler na délivrance, mais mutaso ko palper pe na délivrance ngo boye. Baza mingité. Frère alinga discuter ngana l'hôpital frère. Okomona ngoma be. Ce qui est ça loi moko taillé sur mesure. Que basali ngo kaka pona yo. Batu baza clair ba lobby. Bango babala na kana ba manianga te. Yo yebi famille wana te. O yebi te raison nini oyo ba lobela bongo. Pourquoi ba kokete ba sala mélange na ba manianga. Yo yebi na yo te. Yo so ya kobala. Batie yo pesemite. Yo mtongo ke bala kuna. C'est-à-dire c'est des choses oyo faut vanda. On meka ko kanisa famille eza grand monde. Et pas yo so linga ko kota makamuni ne sakuna. Lelo to sala makambu par la foi. Talaf par la foi makambe lukili biso lelo. Il y a des femmes qui ne sont pas heureuses na kati mabala. Pona nini ya yi blocage, mabuka blocage. A kota na kanai. Nzokande blocage nyoso teza la mabete. Frère na kati na mutuka soke zate o tambula te. Soko tia mutu makasi ba degeza. Il faut que tia frère
kotia blocage ndoko mona mutu ke otambola malamu blocage nyose za ko bwaka te ngalo bi frère ko mi pesa pasi soki yo mto za manianga numéro 1 na vie soki za yo mto bandaki manianga mais soki za la na manianga moko bazala mais ke batam susu baso batela yo est-ce qu'il y a des locaux ne sait pas ça bien aimé c'est ça réalité ya famille biloko biso to comprenaka te moto azalaka toujours lié na oyo ezali origine na ye à partir du moment où makili ezotamba na nzoto neza ya famille na bango bien aimé faut faire attention na yebisi etika vanda pesa temps na temps soki eza ya nzambe aza nzambe oyo ayebaka na kotranscende oyo ezali memba bikolo oyo ezali bikolo mpona koya koyebisa yo ke na kati na yesu il n'y a ni grec ni juif ekolo ezalaka te moko kama mpe nazoloba na yo omona mpo osambelaka na yo bien te kikati na yesu nazolingaka koyebisa yo omona yo moko tozano na kati ya yesu yango te parce que la majorité mabala mais bien aimé dans le Seigneur ezalaka nango mabala nzambe asangisi te na yebisi etika temps na temps ça va t'aider et aider yo nako teya ezana bela bato bazolanda nga bato bela basalaka makambo na kiteti omoni pa esuka yango omoni nzembo oyo nasepelaka nango mingi mais na mélodie cela n'engage que moi yo bolingo nanga yo nalotaki yango na ndoto bien aimé dans le Seigneur. Mélodie, oui, la mélodie, et ça la bien. La musique, et ça, l'art de combiner un son agréable à l'oreille. Mais je me souscris en faux. Koyoka muta solo bake, bolingo nangai, nzambe muta pesi ngai nzambe muta lobi nanga. Te, mes frères. Na makambe tali bolingo pe libala. Na zoyo bisayo, il y a manger et à boire. Na kati nango. Il y a des réalités spirituelles tout comme des réalités physiques. Bolingo moto aloba ke na keko linga ye, nzambe muta lobi. Et lingo laksa ke c'est malgré ye. Na peso kaka ndakisa moko toko twa te ko lobelango. Joseph avanda na libala na Marie na consentement na yete. Pona ye zalaki ke baboya na kintsweki parce que kuo yo ye azwaki wana elekaki mingi elekaki makasi pona ye. Elegay pinda makasi. Wane zala mama na choc. Fianso so tiela mutema batie ezemi. C'est-à-dire bolingo na kati ya Joseph ezalaki lisuti. Alinya rompre en secret. Nzamba lobi na ye ko meka ko sala ngote bo vanda. Et soko landi o tali pendo tangi Bible bien. Au mona que Joseph atikala jamais ko zala erreur. Azala erreur pour preuve kufa même avant. Pour ça qu'il y a vanda qui ezalaki malgré ye. Or bolingo me bien aimé dans le Seigneur. Ezali kambo ya consentiment mutuel, mitema milingana. Nzola ya kunzolanga. Ndeko marché. Mais bolingo ezala ke no, o mwana na biso, nengeza boya so koma mukolo, azo zaneti kizengi, o aza SS, o aza boye, tozo mwana necha kotika mwana te, ale basali nyoso tu. Bake ko corrompre mutema ya mwana mwasi moko. Yo ndimaka ko bota na ye, biso to selo makambo ko yana poto. Avanda na libala bota na mwana mobali wana malgré ye to moni ba mabala msuna ba Facebook otala mutu bolimbisi apenda na forme te matali mwana mwasi azobala o mwana mwana mwasi atele pembeni malgré ye pona nini parce qu'il y a intérêt moko boyina se e bolingo wana na lobie beta kakano esaka ndenge mona bolingo ba ya mikanda to balana pona mukanda alingine yote et ane loko moko so conditionné bolingo wana. Bien mais faut faire attention. Le mariage ezalaka honoré de tous. Ba forsaka o ezali libala te. Wana ngana koloba na yo. Ezala bato bele baso bunda bitumba libala. Azo bunda mabe, azo bunda libanda. David falalanda bato ba piaki mboka Chiglag, ba Philistin. Mais David avant tellement landa atuna kinzambe. Est-ce que na tellement na landa bango?
Chacun a landi bango. Est-ce qu'il y a un bango? Bien aimé sa facilité. Et ça n'a bitumba msoso bunda. Oso bunda no gatiko bunda. Benzamba za d'accord na ngote bitumba wana. Olonga no ngote. Olonga te. Na ebi mama moko boye memaka ye kudu te. Akomo sambela na komba. Bien aimé dans le Seigneur. Poka na bolingo na ye. A récupérer mobali. Mais na yebi siyo. Mbala libosonga na monaka. Mobali a sukisi combat spirituel. Mutu azindi na ba forme nyoso tout. Mais bien aimé dans le Seigneur. O remarqué ka longi mobali wana te. Si mobali kende ko kufi la kota kende ko kote la libala et pas di kam. Non, bien aimé dans le Seigneur. To compliquer vie. To lobana entre biso. To compliquer vie na makambo belé. To comprendre les réalités ya makambo ya bonzambe te. Le loba te belle vie na ye mobimba. A s'embrouiller. Pona nini, on a très mal compris les choses de Dieu. On a très mal compris. Ma sanctification, moussou, c'est des sanctifications bidons. Makamoussou, to lobi san Nzambe. Nzambe yemo kwa loba moti. Na yebe si frère, attention. Oyo esa ya boye. Tiana mutuna yo. Sokyo tia ki tetu. Ba o sakane la yo. Ba o liya kayo bana. Pour que lobi ba loba ke noto loba ki na yo. Biso to boya ki na biso. Nature ba force kangote me bien aimé dans le Seigneur. Ba force kangote. Je te dis. Je te dis. Ba force kangote. Donc c'est comme ça l'histoire de la famille. Chaque famille a une histoire nango. L'histoire ba sota kangote. Soko sote histoire. Bien aimé. Et zongi sayo. Et pas yo sota kiwana. Ba falsifier ka histoire te. Et famille et salami na oezali makambuana. Makamutsu foto tunaka. Comment est-ce que Dieu s'est révélé na kachabatou? Et zalanini. Via banana Israël. Bien aimé dans le Seigneur, c'est une vie de famille. Bon zamboto sambela. Bien aimé, c'est une histoire de famille. Parce que n'a pas de comprendre la famille bien te. Yo yeko yo lingo yako sala ki tetu na bato yo kuta. Mais bango bato ba botu yo. Yo lingo yako changer loko nini yo changer. Bien aimé, faut faire beaucoup d'attention. Nous on a toujours cru que la famille nzamba sate. Nzamba zande libanda. Or non. Non, mais bien aimé dans le Seigneur. Soyez parcours à Jésus qui est notre modèle. Bien aimé, même missionnaire à exercer au milieu de la famille. Baye nyoso bazala comme étant ma disciple. A quelque pona bango na prière. Même bien aimé dans le Seigneur. À se retrouver dans batu ya munoko na ye. Ba disciple na ye batu ya famille. Avant batali banda va profiter. D'abord la famille. Mais bien aimé dans le Seigneur. Yesu azako kufa na croix. Bien aimé dans le Seigneur. À résoudre ma kamomi balé. À résoudre les cambo révélation. Les cambo ya ciel. Puis à résoudre les cambo ya réalité ya terre. Jean, dans la maman. Maman ya botinga. Maman ya pesinga vie. C'est-à-dire à résoudre les problèmes ya famille. Puis à résoudre les problèmes ya révélation. Jean a fait sa révélation, il y a Jésus en tant que Dieu. Mais les lois, on exagère trop pour la famille. C'est regrettable, mon frère. Prenez ce qui est bon. Pour la lobby, prenez ce qui est bon. Même pas tout le bon. Famille, c'est bien. Parce que c'est bien. Mais, Bible lobby, prenez ce qui est bon, rejetez ce qui est mauvais. Nana lingi yo sali sangai. Banda kon longo lilangai ce qui est mauvais na vie na yo. Oyo tu na famille, longo lango. Joua ce qui est bon. Pesanga ce qui est mauvais, oyo tu na famille na yo. Nini? Oya mabe, oyo tu na famille. C'est quoi? Voilà le vrai problème, bien aimé dans le Seigneur. To sambela na erreur ya makasi, j'insiste. Oh non, mes bien-aimés. Nalingi mutu moka yokanga alandanga malamu mingi penza. La famille. Motoko yeba nzela na ya lobby. Bien-aimé, c'est la famille. Mutoko yeba na kwa encadrer.
famille muteko orienté Paul alobi bana botosa oyezali baboti pose à la heureux sur cette terre bien aimé c'est to vandi bien to zongi batu au mona ke bankoko swebele to kozwa bien aimé dans le Seigneur parce que to comprendre ba on jeter quelle histoire y a d'amour mais bien aimé dans le Seigneur na yebite na Adamu na Satana nani ayaka avant na mukili nani akitaka avant mais nzamba ko pesa responsabilité na Adamu et là comment la qui ça y est il faut travailler au lia na motoki ya mutu na yo et longa na yo yango wana même bien aimé lelo soko tali au mona ke toko ka penza te qu'on réalise exploit pona nini on est trop distrait na bitumba bazo bundisa ngai mais mengi to liaka oyezali ngulu ya litoyi moko na église tafanga nanu totala nature ya bitumba yango oya o comprendre que mon peuple périt faute de connaissance mes frères nako yebisa na mutu moko oya ko ganga lelo aloba ke no mokili yango pasi na kisasa bazana pasi vi yango pasi na poto pasi c'est vrai mais tikanga yebisa yo cela diffère d'une personne à une autre yo kangana lobano makambo yo pesimba ngo malamu mingi penza pana nini batu musuba sa ko se retrouver et que yo zo ko se retrouver te mon frère tozo ganga pasi to réfléchir ensemble hein to raisonner bamboka wana Congo tokoko yango lisute neti ngakutu nako ya sute est-ce que mboka wana ye président que benga soto zonga mboka ya pasi mboka ya konyokwama c'est bien effectivement il y a des gens qui souffrent mais laisse-moi te dire to réfléchir ensemble bilokoste oyo muto poto akangisaka eza po ya kotekela ngo wapi kaka na Congo tozo benga ya pasi tala prix ya mapangu na Kinshasa o mona que ça plus cher qu'on le kabanda kwa poto mais entre temps ko yoka ke no mboke za na pasi mais mapangu ba prix so matakaka na mona ke lupangu moko ya bien peut-être offre koko zwa na yo na njili na quartier 7 na kota luza wana bako teka ngona $65,000 mais na lobi na yo demi parcelle lupangu mo na quartier 7 kota kozako kota mandiangu bana njili bazo comprendre bien aimé ba morceler lupangu moko e bimisi wa yazali 4 parcelles na kati bien aimé yako tala biloko batu bazo tombola place wana oyoka o mwana poto o garçon moko à Londres o garçon moko ya Amsterdam o mwana Genève yako tuna sangu mukoloko ya Kinshasa benga ngai loba konsomuntu kende ko lakisa ngai quartier moko babenga ka Mbudi lakisa nga quartier moko babenga ka Mazal lakisa nga quartier moko babenga ka Sepeya yako lakisa nga quartier moko babenga ka Kindele bien aimé yako tala bandako ezotongama nazalaka na confusion na mutuna ngai yango pasi tozo benga pasi oyo batu musuba vandi na poto di matin au soir ko finga mboka Congo mais oyo zo salema ezeloni na yebisa yo oyo longwe na pouvoir le président sortant siège na ye Kingakati c'est-à-dire na banzela Kinkole mausolée ya Etienne Tshisekedi na Ntsele na lobi na yo habitation ya oyezali Félix a plaçango na Ntsele pour ton information na mikolo oyezako yeba na koya bandaku na Kinkole bandaku na Mpasa bandaku na oyezali Nsele bien aimé dans le Seigneur elingi ko twa valeur moko ya kosakana te yaka kotala oyezali bandaku mamo liva tongi yaka kotala
oyo ezali bandaku badinitaire oyo baju mbongo na bango baju bandenga malamu na baju bandenga mabe yaka kotala biloko baza koyeba na kotonga. Bien aimé dans le Seigneur, yaka kotala le parage ya cimetière ya Kinkole na lobi na yo kotika la munoko ya kufungwama. Yozo batama na sima kaka ke pasi kini pasi mboka ya pasi kodwa ya pasi te ozala kidiba. Bien aimé mekana kotala relation na yo na famille. Ozana ba problème très sérieux. Ba wanga na ka famille te. Moto moko tako kanza ko se retrouver sans sa famille. Moto travaille ka toujours mais bien aimé dans le Seigneur. Na lipambo li oyo nzamba tie na famille na bango. C'est très important. Moto abandela ka toujours quelque part. Ça je te le dis. L'homme il a 38 ans. Yes, Tuni osana bezobika. Réponse na ye, nazana ngana mutute. Quelque part, il n'avait pas tort. Bien aimé, babandaka toujours quelque part. Babandaka na appui ya mutu alibanda te. Mutu travaillaka toujours na lupemba ya famille na ye. Yango bibelobi, génération moko elekaka pe mususu eyaka. Beso tolingi bongo te. Or, génération oyo ezo sala. Et travaille pour na yango te mais travaille pour des générations futures. Ba oyo bakoya ba bandelaka toujours quelque part. Yango moni bana na yo ozo tangisa bango. Ozo pesa bango ezali coup de gaz. Ndenge yo pe batangisa yo. Mais yo sikoyo bebisa makambu poza escroc. Batangisi yo na famille. O telemi yo bando kanga famille ndoki. O lingi contact na famille te. Et yango lelo yo sa déboussole. Famille ezalaka boussole. Même bitumba sorcellerie à famille. Ezo bundi so po la kisonzela esika nini okende. Joseph soki ba bundi saka yete, notre modèle par excellence. Anga mona nzela ya gloire na yete. Voilà le vrai problème bien aimé dans le Seigneur. Ko sala ka jeune famille te. Makambo nyose ezalaka ya koboya te. Tango zalaka mukepo koma pa yo komi otambolaka selon famille nenge tambwisaka yo. Il y a des familles ko yoka ke pa ina biso nenge zalaka boy mutu asalaka musala sodati. Mais to mona ngona Israël Yesu aya pona nina longola arc-en-ciel te. Arc-en-ciel veut tout dire. Yesu aya arc-en-ciel salamaka na ancienne alliance. Yesu aye na nouvelle alliance. Tellement ya lelo arc-en-ciel existe. Ce qui te moni yango bisino to lobake no mvule ko no kali sute na ke kopi na ngai. Ezo continuer ko sala temo ya lelo. Famille na famille eza na histoire nango. Nzamba visitaka chaque famille na histoire na ye. Oh mais bien aimé dans le Seigneur. Et pas yeza mindondo yangwana. Et amindondo. Et à Mindondo, to moni photo mo batindi événement leki soki na Thaïlande soki wapi. Ba lamuki na tongo bakuti ba cimetière nyoso tout, ba tombo eza vide. Et pas ba to ba keye banité. Yoko benga ngoni na enlèvement. Toni. Nzamba sana ndenga zo sala na batu na ye. Et loko yeleki kuna bango moko bayebi. Mais biso lelo ko mona mutu alingi ko yoka famille te. Surtout oyo ezali koko. Koko na biso, soko komikaka koko esili. Bako tanga kombo na yote. Mais Yesu azalaki tout le temps na munoko na ye kombo bakoko na ye. Na transfiguration. Bakoko na ye babimi. Soki obandi koloba mona kaka oya pengwi, oya bungi nzela. Mais yoso landanga lobi okozala koko ya batu moko songolo. Lobi kutute lelo déjà oza koko ya batu moko. Maintenant nzoto to so boma. Teto travailler. Papa Christmas so boma nzoto ya ko boma. Pona banani. Ecclésiaste lobby. Et là ko ya moni na se ya tamu. Mutu a travaillé durement pour profiter na yete na musala ya sali. Oyo nyoso zo sala eza pona bakitani na ye. Ba héritier bazali. Mais loko kaka ya regretaka. Ba héritier yango soki bamutuna bango ko sala
Topé, mutu angwe ko salate. Pour ba gérer héritage na bango. C'est ça notre vrai problème. Likambango nini to bunga kana ba famille na biso. Regarde comment est-ce que nous sommes en train de nous distraire. Bien aimé dans le Seigneur. Et ça à cause de l'ignorance. Ce qui t'a récupéré ma génération et soyate. Bien aimé tu la foutu hein. Na oyebso makamboyo. Biso to koli na erreur. Approche to sala évangile. Problème est ça yeso batute. Problème est ça Bible batute. Mais approche to sala. Bien aimé dans le Seigneur, tu exagéras. Et tu as la conséquence dans lelo. On doit tout faire pour te aider aux Ezali na biso. Ce qui te ma mingi, ma famille aux ala nangoli soute et ezala mawa. Na bandeli kondo babiloko ebele to attribuer na Satana. Na Satana kamwaka. Yoka neti loko yo. Simbangai. Landanga bien. Yoka nga malamu miki penza. Est-ce que yo aussi au bota mwana za na drépanocytose? Au bota ye? Mwana za drépanocytaire. Est-ce que si on mona maman a bota mwana ya SS? Est-ce que yebe makambu bana SS mandiraka? Souffrance bana ngana ba monaka. Ngana yebi nazala na muninga zalaka na mwasi ya SS. Muninga wana na lobi mukolo mwasi ya kufaki. Mukolo alobai ke non, Nzambe merci. Maye ko zala makasi 14 heures. Mais beaucoup tazo yote la moto hein. Makile silaka à tout moment. Bien aimé dans le Seigneur. Paraza na mwana SS a ko zala na oezali économité et konzo en salamote. Mbango nyoso tout ezalaka ya traitement. Même bien aimé to comme la kawana ndenge nini pour mwana wana abima ya ko bima kaka boete abotama dans une famille. Pas à la SS. Ba parents na ye bazala porteur ya ba gène. Soit bazala AS, moi si AS mbali AS. Bien aimé babalana sans ba tenir compte ya makambo yo. Or makile zalaka na kati ya mutu. Ah ngai Nzambe na bomoi. Ezalaka makila famille na ye. Makila ba parents, makila ya ba koko na ye, makila ya ba ancêtre na ye. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Bébé lobi bakoloba kali susute. Ete ba parents balia ki manga mubesu, bongo bino bana. Bongo no yoka minu ngai. Non. Mais bakoloba ngote quand? Lorsque vous connaîtrez la vérité et la vérité vous libérera. Et loko nini to benga ka vérité. Biso pona biso vérité ezaka ke no koko na biso paraza la chef coutumier. Et bon on a tuna ka question ba indien ba libanais ba osala mbongo na mboka pendant que congolais zo nyokwama akima mboka ake luka nzela ko kufa na mai congolais ko ke no kufa na mai te na nzela ya Turquie. Non. Pene mena yoki li solo ndenge batiela ka bango na kati ya oyo ezali ba masuwa wana nzokeza nango ba balo ya mupepe. Pene me pona ke no luka vita nga koma pe kuna joie mukanda e komi problème, place à kolala e komi problème. Parce que mutu azomiye bati. L'église esengeli ede mutu a mi comprendre nani yaza. Ko sambele ko komisa mutu abritite. Ba libanais wana nyoso bazo sala biso mbongo wa. Ba komi même ko sala na oyo ezali ba salle funéraire. Place ya kolela bibembe ya VIP. Loka ba yebi ke Kongola kufaka na ye et komi place ko bimisa ya kokota mbongo. Na tuna bango basana bango na bancetre te. Ba libanango bango ba koko na bango bazalaka na bango na kindoki te. Comment est-ce que bazo réussir lelo biso to tikala toujours ba accusateur? Non, je dois te révolutionner mon frère. Maman yokanga très bien. Tango sambela, faut comprendre et l'on nazo senga. Nokete okobaye batu.
ya ini mama craché langa pena ne longi boy na baye ba pasteur na yoka pasi na motema baye ba pasteur baza ba aventurier moko yoka tia so benga pasteur aventurier tona ye nanu motuna oya comprendre que yende muta yebite tala pasi to monaka mutako kabela yo mo 50 euros mutako kabela yo tamusu sapatu mais mutazo biso vérité na misu na yoke na baye bino pona elamba pona sapatu to pona mbongo ça veut dire quoi terme wana na comprendre ngote o bato poto soki bazo yoka yo c'est bien mais mukoleza la kaso ba baye yo ba baye yo pona nini toi me kananu ko se comprendre mes frères parce que muto alingi tango yoke te la bimi batu ba ye beskro baza ba aventurie baza zo mwelo na ye beso ba consomme muntu oyo na ko préférer na tambola bolumbu me na loba vérité ya nzambe moto ya comprendre nga merci oya mona ka comprendre nga itabwa kisana ngai likambo za na ngote mais l'essentiel po nanga na otika la bongo pe na oyebisa tout pasteur azo yoka ngai saki mo wei kota kendeke ayeba ka vitesse nini bato babosani laga ye. Bien aimé dans le Seigneur, na kanti tanga kozala na mokili. Asala makamu na complaisance te. Yeba ke na mokili ba bete la mutu maboko même si azo sala ba bêtise. Mais lobi zalate de ba wanga na yo ondi mate. Bien aimé, je te prêche. Zambe na lola ko yokanga na oteya yo. Et ça occasion munene na opesa yo. Makile zayango. C'est ça la lignée. Mais bien aimé dans le Seigneur. Comme mon Christo au changé makilate. Et là que ça c'est le renouvellement de l'intelligence. On a famille, on a famille. Ndenge nini batu bakoma kana niveau ya kobota ba SS. Parce que moto za ignorant. Ayebi ba problème ni ngefa makila na ye. Ba conflit ni ngefa ni kata makila na bango. Tango ba ngo ba ke beno na ba ngo ko bana na ke bilo bakala, bilo kwamboka. Mais non. Batu bako yebi so za ba parents. Que attention. Na kati ya famille na biso tozala na bakoko oyo bazalaka ba SS. C'est-à-dire makila na biso zo porter ba gène ya oyo ezali S. Tango zo linga ko bala faut vérifier. Soit oyo ezali partenaire na yo, kende na ye l'hôpital pour vérifier. Biso loko wana te, on fait des choses par la foi. Celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans ce monde. Yango yoti. Omoni yango. Omoni. Lelo yango yo. Et délivrance ya Yesu na croix lelo yango to le mettre en cause et ça makamuto sala ka leona l'église to nga koyebisa Yesu ke o eshua okoka ko délivrer bisote tika to miluka la délivrance na biso moko. Il y a des choses mais bien aimé dans le Seigneur. Tango moto aza bien enseigné au moins que tu n'auras pas assez de problèmes na moyi. Mais lelo biso sala kaka ezabi tumba nengeza wana babundi silanga kaka bongo bako baby silanga bana nzoka nde bana ezo senga bongo parce que mobali na yo aza na S moko yo aza na S moko mais bolinga te bobota bango chaque église ezo senga na batu ke bo sali se examen wana tala message to memaka parce na sasa na nguya te yaza muto banzoto kinzoto et voilà. Bebelo bibo ye Pierre azoloba bo sala nyoso to bo bakisana oyo ezali foi ozanango la science la connaissance yango zoboma biso lelo et c'est grave mes frères c'est grave na kozwa ndakisa ya mibale déjà bo na conflit na makila na bino na kati ya libote eza na batu bazala na sucre ba diabétique bazala. Mes frères, makilo za nango ya famille wana.
Mais yo pas de contact na famille. Oyeba makamu ndenge nini. Outi wapi pe ozokende wapi. O atetu. Nana na contact na mwana na ngai. À chaque fois na solaka na ye pa yazali na classe. Et loko na zanga kako rappeler yete. Faites attention. Na babiloko na bino boliaka wana. Oba pizza. Oba trop de sucre mobulu. Pona nini. Na yebisi etala tata kulutu na yo. Mon grand frère. Te akufaka. Et que comme me metti na makamaba AVC, c'est parce que azalaki na sucre les autres. Papa leki na ngai. Sucre na nzoto. Bana na ye, sucre na nzoto. C'est-à-dire na kati ya makila toza nango, toza na oyo ezali conflit moko songolo na makambo etali sucre. Maintenant yo muto ye après. Bato ba yapisa yo. Que faites attention, il faut qu'on dose na oyo ezali biloko ya sucre parce que bon na risque. Il y a sucre na kati ya libota na bino. Po ezalaka héréditaire. Bien aimé nzamba sala nini. Tant to komaka na niveau sucre mati, yoka biloko toyebisaka nzambe. Mais entre te yebanaka nango. Ezala ba makambo nzambe. Nzambe na bomoi. Nzambe na bomoi. Et ça n'a pas ma cambo, mais bien aimé dans le Seigneur. Oh Jesus. Nzamba Zanzambe. Oh yon Nzamba si a préparé. Et elle a biloko msuba tu bazalaka avant. Bien aimé dans le Seigneur. Ba souffrir na yango. Pour que ma génération soit na sima. Et nyo comme dit sous pour na tina na yango. C'est ça le vrai problème. Et là comme ça tu comprends na gati. Comment expliquer que l'on a battu yaka avant banyo kwa minango? Bena battu boyena sima li subo nyo kwa minango. Mais raison nini batali boso banyo kwa melaka? Sagesse ya moto ya zalaka na sima. Et zalaka pa ya moto ya zali boso. Et pa ya zinda ya kozina li soute. Mais le lo pas de contact na oyo zali famille. Or, pona ko longa oyo zali maladie belé na kati na bomo na bato. Notamment diabète tout solo bela. Bien aimé dans le Seigneur, il y a un régime alimentaire. Régime alimentaire. Moto uta na mabele. Nzete e uta na mabele. C'est-à-dire plante. Bien aimé dans le Seigneur, azalaka ami munene ndeko ya mutu azalaka plante. Moto faye bako consommer mingi o ezali bio. Ce qui est naturel. Moto ko lakisa yo biloko ko lia o ezali ayo na yo para na yo mais lelo tout ça na contact na famille te kutu pona ko lakisa que na za élevé l'élévation faut lia ka mingi ba biloko oyo ezali industriel ne pas ba ko mona ka kota ka McDo asala ka bazom sabwe ba mona pena que non ya za libéré za émancipé ceux qui aza mutu oyo aza lié na biloko na bango ya bokoko na bango c'est-à-dire lia ka mikungu nenga zawana kilebo afande la kamingi mingo komona o matamba o pondu fufa masangu o fumbwa o yoka o azana lien fakata lien mais o tikala komona jamais chinois bazalaka o mona yake kota malewa ya bakongolais toujours respecter le régime na bango français soka yawa ke no kota alimentation ya ba français belge kota alimentation ba belge Libanais comme on a été na oye pas ba chinois. O mona chinois on y a shawarma te ba olia kote. Et biloko na bango te. Le respect strict na oye zali régime alimentaire. Mais biso non. Voilà toi ba problème lelo. Comme des athées, to sur la raté na famille, mais moi na ngai na personne d'akisa. Na lobi na yo ana beaucoup plus de chance. Exact que pour nzambaza na ye mais ça parce que azwaka taya ko solo la nanga tata na ye ngamuna explica ka ye famille nengezali tala biso makamuto moni mwana nanga salela boye songi sa boye kebela boye
Et pas une avis, tu vas coucher la boye. Keba, ça la boye. Mais non, ils sont au limité. Or, muta yebi, mutu malamu. Et ça la penza pasteur na yete. Mais ça, mo boti na ye, muta yebi. Mais kala lelo. Kala lelo. Oso tambola ki budi. Oso tambola ki yendi. T'as la vrai problème. O longa ndenge nini na vie. O longa te. Pele mena linge. To continuer. Li solo yeso so solo lango na famille na ye. Na famille. Yeso lo bina yebi na ngai. Boko lati sanga maloba oyo. Être médecin, guéris-toi toi-même. Yo mungango so bikisa mozoko ko sala quelque chose était na karna yo moko. Pe boko yeba na koloba na nga. Miracle yo sala ki na Capernaum. Sala yango pe awa na kacha famille. Sala yango pe awa na patrie na yo. Yeso lo biasa nango problème te. Mais lokwe so boma makambu ezaka moko. Prophète animama jamais na kati na oyo ezali patrie na ye. Na libande ko salama. Mais na kati ya patrie ena mwe impossible te po salema. E salema nango mais loko so pesa pasi na kati na famille ndimaka nango kabona yango te. Ça c'est un problème lelo. To sa ko envier oyo ezali ya famille mususu. Entre na famille. Ozo kwa considérer te famille nzamba pesi yo. Yo quand même langage auto zanga nango. Yo ka langage. Na regrettaka nini na botama na famille boye. Pena me famille ba nani ezanga problème. Ya ba konsomuntu. Famille ba nani. Ya ba Kili Jex. Famille ba nani. Ya ba Yesu. Famille ba nani ezanga ba problème. Mais ma problème wana me bien aimé le Seigneur. Et ça va problème ça nantina na yango. Nantina na yango. Nzamba place yo dans cette famille à yebintina. Tala lelo. To détruire oyezali nos familles. On a famille ya bien nzamba pesa yo au bail. Comme ça la famille une église. Na yebite. O legana nous na foyer te. Potala ndenge ni bato bazalaka na posa ya famille. Nazo kanisa bandeko oyo nyoso tu ba connaître problème na nzela ya Turquie. Ndenge nini bakomaki na posa ya famille. Mboka musika famille ezate. Ne pas bakomaki na posa ya famille. Tale sengo mutu azalaka nango so akutani na ndeko na ye na mboka musika. Mais lelo on a détruit nos familles. On a vilipendé nos familles. Et c'est grave Yazabele. Yo mwana liboso ya Zabele comportement wana yo zanango tala nango panzi famille lo yo za ya falo sangi sabat tiana mutuna yo va payer nzele zate pona yo so résoudre makambo yo te nzele zate ta grand frère mabe makasi yo yaya mozwa décision qui na occuper le sumutu te mobosani makambo ebele obosani makambo ebele. Yoso tala pasi ba pesi yo lelo. Mais kanise sika yo utaki. Avant yo koma mutu. Kanise sika yo utaki. Famille. Bien aimé, mateya à suivre. Famille. Famille. Toi on a besoin ya famille. Famille. Voilà. Nyoso tout le monde a famille. Famille to ko betolo li solo. Et loko sika na vie ezalaka te. Makambo ezongaka nango ezongaka eloko sika yalaka te tala Gamaliel asova batu bamema ngambo baboma oyo ezalaki batoma bien aimé asova bango na nini histoire alobi bosala attention makambo ya bato eza ya sika te eza na batu moko baya avant bango bateudasi bayaka Bajida bayaka bosala keba boko tomber na piège l'histoire ya moto na kati ya famille na ye et lelo yo zoluka nzela bien moko mona nzela te na bondeli yo mingi na kombo na Yesu repart avec ta famille bongisa
Bongi ça. C'est vrai. Okoloba ke non, famille nanga balinga kangai te. Bango ba ina yo likamute. Mais yo kolinga te ozala na problème na bango. Zala mwana na kati na famille. Kolinga te ba koma sur le point ya koloba. Tozwaka na biso pe loko te pa ina ye. Ko pesa bango nzela te ba banda kwa kize yo. Okwa ko bundana moboti na yo te. Oko bundana famille te. E ana mututa tombola mosapi abundana famille ya longa. Nzamba lekisa biso na famille ya yebitina. Yemo kwa yana mokili aleki na famille. Po kaka biso na église to fongola ka penza te avantage nini to zalaka nango kozala na famille. Pasi na biso to lobelaka mingi mabe ya famille. On dirait ezala libabe ko botama na famille. Siko soki famille ezala kite, onga botamela wapi. Soki famille ezala kite mama. Ata yo moko vana na kanisa. O mona teke quelque part mate ya mususu et tsa biso na kati na ko bunga. Merci. Yango moni ba sanction mususu mes bien-aimés. Oh yo yo, ils ont landa biso partout. Oh ana ba problème ozo ko mona clarté parce que tu as des conflits na famille. Tu as des conflits. Oh yebi yo moko nzela wana ba peki saka yo. Mais yo lobi ke no vie eza yanga yi. Vie eza yanga. Kasi vie ya yo même charge na yo. Yango moni vie comme ba sanction na ba sanction. Pona yango ko zanga te le 2, le 3 na kati na Belgique. Na bondeli motonio so landa, tala biloko ezobima. Na lobi oyo nga na so pese zakaka ba, mwa ba synthèse. Na so yebisa yo. Ba orateur tamba ko simba ko fongolango. Mais na biso ko sala matata. Bitilu ye mansanga. Na so yebisa yo ko lela na maya miso ko sala na kati na salle mukolo wana. Po moto ko mitala penda vina nga ndenge kufela. Lelo ba sanction leki elandinga na libala fia. Elandinga na musala fia. Elandi mukanda si ba pesa kinga ba boto ni fia. Na santé fia. Me via mwana mutu ko mibo endenge famille na yeza wapi. Comment moto ko wapi fa. Pona yango ndeko contribuer. Je t'en prie, na bonde yo na kombo na Yesu, to soutenir musala oyo. Na koloba na yo, soutenir yango. Sokoza moko ya batu oyo, a soutenir œuvre oyo. Bien aimé na makambo e koleka, nzamba ko bosa na yo te. Je sais que tu traverses des moments difficiles, mais cause à l'égoïste te. Mi bosana, sala pona batu oyo yo yebite. C'est alors que nzambe a ko s'occuper na kana yo. Ngana salisaki musala ya ba maman. Contribution va pesa qui ba $10, $30, $50, 100 selon besoin ya possibilité ya mutu. Mais na lobi na yo ba témoignage zo pleuvoir. Na ndenge ya ko sakana te, mukolo kaje ko pesama. O yoka makamu nzamba sali. Ngai na yebisio lisusu na zongi. Soutenir œuvre o tu verras. To na course na ngonga ko pesa na veille, eza ko boma musala. Mi pese la avant pour que musala e bongama. Et le résultat, ils ont toujours fluide à préparation. Ce que tu as dit, loko ya bien. Bien aimé dans le Seigneur, tu as contribué avant. Tika nzambe na lola. Nzambe ya cette radio, télévision, peine soir. Aleka nako pambola moko na moko. Na esika oyo ye, asili koyeba nako zwama. Gange sike zwami yo. Kanso mutu kakinuani na. Vie za bagari ya. La famille avant tout. Na mabe nango na makamu nango zala na famille yekola ndenge nini ko vivre na bango. Sokozo liana ndoki zala na ba longue fourchette balobi te ke kima. Merci di ofure au moulin. Merci nzamba pambola yo. E pa indeka kitaka matite ningana kaka. Papa yele famille ko tika la famille. Merci na balandi nyoso nzamba mona bino penzamba pambola. Bande ko nyoso tout oyo bakoyeba na ko contribuer na kati makambo yo. Allez, gros bisous à toi Ardamou. Famille Nde. Merci. 089 89 40 922. 089 89 40 922. 081 738 16 33. Zambe nalola aleka nako pambola bino. Merci, merci. Allez,
À très bientôt. Ciao.